combien de minutes? Une minute. On va y aller.
Hosanna, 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 oleki bango. Hosanna, na Yesu nanga. Hosanna, oleki bango. Oleki bango. Na koti 2024. Batela kinga mitambu basambwe. Bae balukela kyo mame bayo kisoni. Bae baluka kyo kufa basambwe. Na yembi ozane. Pour ami c'était Tozo luka wa pinzambe Oya kitaka na moto Oya koti si yo 2024 Tozo mete la ye mololo Oya bune la kaba oya ye Iole ki bango e Yesu yole ki bango e Yesu yole ki bango e Yesu yoto dana nguya e Ay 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 Kulibo Des cris de joie Hey Ils étaient bénis Basé la moko e Papa kati Oh,
Amali Kambamvula. Ciel ouvert.